Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimés, tozui ba Bible na biso na livre 1 Samuel chapitre 17 verset 38 à 39. 1 Samuel chapitre 17 verset 38 à 39. La Bible déclare: Saül fit mettre ses vêtements à David. Il plaça sur sa tête un casque d'airain et le revêtit d'une cuirasse. David ceignit l'épée de Saül par-dessus ses habits et voulut marcher car il n'avait pas encore essayé. Mais il dit à Saül, « Je ne puis pas marcher. » Avec cette armure, je n'y suis pas habitué, et il s'en débarrassa. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, totangi na livre ya 1 Samuel chapitre 17 verset 38 jusqu'à 39. Bible zolo bana biso ete Saül, roi Saül. Oya zalaki roi na kati ya mboka na Israël. Bible lobi la biso et roi Saül azuba armir naye azubi bundeli naye azubi lamba naye tenu de combat azako latisa David parce que David alingaki kobunda na Goliath. Goliath azali homme de guerre. Goliath azali qui protégeait, sécurisait. Tant où David andimi a se présenté devant Goliath, Saül andimi ko permettre et David aleka abundana na Goliath. Bible lobi ete Saul azubi lamba na ye, azubi tubi bundeli na ye, ba armure na ye, alatisi David, alatisi ye bilamba wana, atyeye kaske, alatisi, apesye epe, apesye biloko nyoso oyo, soda akoyeko lata po a se proteje pe abundana ngo. Me Bible lobi na biso, ete tangu David alati biloko oyo, David azoko kaisuko tambolate. Tangu David alati biloko oy, David akomi kilo azoko kakosala eloko mokote. Aebi si David ete na kokokate kolata ba armir na yo. Nazo kokate paske na mesani na yangote. Bible lobi ete malgre ezala ki ya roi. Malgre ezala ki oyo mokonza pesi. Malgre po la roi ezala po, ezala po na protection ya David. Me Bible lobi ete David a se debarasa ki na yango. A longo la ki yango. Bien aimé, Seigneur Jésus aza kotali sa yo. Seigneur Jésus aza kolobela yo nangai na tango. Oyo zalo kola David. Oyo ye atondi sayo na grâce pe na faveur na ye. Oyo ye mokonde atondi sayo na force, na puissance, na autorité na ye. Tangu David azako terase ba lion, azo terase ba ours, alata ki armure te. Azala ki na grâce ya nzambe. Azala ki na molimo na nzambe kati na ye. Me tangu ye na misu ya batu. Tangu ye na présence ya roi. Tangu ye ko bunda na Goliath. Roi Saul a telemi abanikola tsaeba armir. Mais David a longoli yango. Alobi ete nazali habitué nangote. A se débarrasser nango. Bien aimé,
Seigneur Jésus azo talisayo lo lenge o ya kelabiso lo lenge o ya salabiso asa tondi sabiso na protection asa tondi sabiso na grâce et peine à faveur na ye mais to ko kuta na ba homme fort to ko kuta na ba autorité to ko kuta na ba supérieur to ko kuta na ba roi ba to na bazana kati ya ba famille bazana ba kati ya ba compagnie bazana entourage ya ba camarade bazali par ci par là o ba kota la yo na lo lenge o yo zali ba ebisi ete na poste wana ya musala yo zwi okoiko kendende wana te esengeli o simbakis esengeli o lata singaluket esengeli o zana chenet esengeli o zana bague magique ba kolati sa yo ba armir armir o ba kolati sa yo bien aimé ezali po na gloire ya satan ezali po ete yo o zala kilo ezali po ete yo o zala febli bible lobi na biso ete David alati ya lobi na mesani na yango bien aimé oyo kokota kati na yo e ko affaiblir yo e ko retarder yo e ko komisa yo kilo parce que yango tende nzambe atiaki po na yo bien aimé Seigneur Jésus azo talisa biso soki David a débarrassaki a longolaki yango parce que azalaki sur na nzambe na ye oyo aza sur na nzambe na ye akoki kolata oyo ezali ba armure ya Saul te akoki komi bomba na se ya protection ya banganga te akoye komi bomba na se ya protection ya ba prophète te akoye komi bomba na se ya protection ya kisite akoza la protéger par l'armée céleste de l'Éternel Saint-Esprit ako revêtir yo ba armure na ye Saint-Esprit ako marcher ensemble avec yo Saint-Esprit ako bundela yo Saint-Esprit ako protéger yo parce que David azala ki protégé par l'Éternel l'esprit de Dieu ezala ki katina ye mais Saul a monaki angote ebele na biso tobosa na ki nzambe ebele na biso peut-être tango zo tanga nzambe azo batela yo azo sala yo bolamu osilisi classe obandi kozwa musala obandi ko panike olobi ete na simba kisi naza ne loko boy nasa sosie na batu oyo po etenga naza la sécurisé po vina nge za la protéger mais lelo nzambe azo loba na yo okokoka ko marcher te na biloko wana okokende musika te na biloko wana esenge na biso to se débarrasser Sena yango. David a lukaki yango te, mais roi a latisie yango. Bien aimé, peut-être o luka yango te, o kenda bo simba kisite, o luka protection mon côté, mais roi ya famille a latisa yo. Roi ya quartier a latisa yo. Roi Satan ya monde a latisa yo. A latisa yo ba charge, a latisa yo kilo, a latisa yo ba fardo, a latisa yo maladie, a latisa yo condamnation, a latisa yo humiliation. Moi yo avancer na vie ezate moyo olonga ezate parce que charge wana ya ba oppression ya ba problème ezo dominer likolo na yo eleke lio makasi moyo atala ministère mission onzamba pesio o gagner o avancer o kende rapide ezate parce que ezan na ba lourdeur ezan na ba fardeau ezan na ba charge ba manteau ya kilo o ba lati sabiso ezo retarder bon moyo na biso ezo bloqué avancement na biso ezako limité biso bible lobi ete David alobi na koki yangote naza habitué nangote a se débarrasser tika ete lelo yonangai to se débarrasser na ba armure nyonso oyo monde spirituel elatisa biso to se débarrasser na fardeau nyonso oyo ba déposa na nzoto na yo na mutu na mapeka na yo to se débarrasser na maloba moko ya kilo ya malédiction oyo efini kabiso to se débarrasser na ba voile mosusu oyo efini ka yo bien aimé eza na biloko ya monde ténèbre oyo soki ye ekoti na nzoto na yo okokoma devant likambo na yo me ozoko ako avancer te ozotala baninga nyonso baza koleka me mwaye yo olekeza te parce que manto wana ezopese parce que eloko wana ezopese kati na yo tika ete lelo yo na ngai tolongola yango to se débarrasser kobanga te David abangaki Saul te ayebisi ete nakokoka oyo te nakokoka kobunda na biloko na yo te bien aimé na biloko ya diable yo okoka kolonga na yango te ata ezali oyo ya famille bien aimé tango yo okoti na makambo na nzambe tango yo osondimi Seigneur Jésus biloko wana ekobloke nzela na yo ekobloke vie na yo okokoka kolonga
Goliath était ce qui au lati ba armure ya Saoul. Oyo nyonso ezali ya Saoul, le loto za ko se débarrasser nango afin que biso to ko isa Goliath na onction pe na puissance ya Nzambe. Oyo nyonso ezali makambu ya mabe ata euta na ba para na ba koko na bisika ya musala partout ete loko ana e fini ka biso e kanga biso tozo longola yango au nom puissant de Jésus totika la na puissance ya musika ngana sukaka. Yondo zwa karele veyo kumama, molongo li na soni, molongo li na mawa yo kumama. Na kote mwanye, oza linzambe yo kumama. Oza oko zala na bomo inanga, Yesu nga na kote mwanye yo. Ya ya Yesu oyo kaka, mama lelele. Kufande kala Nzoka oye bakinga Iutoli bumu ya mama yoku mama Na kote mwanye Oza linzambe yoku mama Oza oko zala na bumo inanga Yesu nga na kote mwanye yo Kaya Yesu oyo kata Mama lelele Mama, osa okozala na bomoi nangai Yesu nga na kote mwa.